Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo. Et ça nous coach Fizna encore et toujours. Mon amboka, kakandenge tolobaka, avant tout, na kati na page ya coach Fizna, tolekisaka yeme kolo na pe manatalo na première position, abattre la bomo ya coach Fizna, ya yo abonné na ngai pe na battre l'expectateur. Penso à travers le monde entier que le bon Dieu soit avec nous tous. Tous les cas, tout y papa na première position et le reste ça viendra après. Merci Yoshua les lions de la tribu de Juda, je vois savoir de Alpha et Omega. Topé sur merci na dengo ba télévision na journée mo ma kama nyonso mo père toto. Tokende ki misala bana ba kende ki na ma classe Seigneur, tu étais présent parmi nous. Tu nous as épargné na mitambo mongo na satana na ba transport en commun, na ba voiture privée ti ki no tokomi na mongo sain sauf topé sur ka merci. Yango papa to ekozongi sur ma tondi na kopesa yo merci. Na ndenge oza ko assister biso ba mabota na biso ba projet ba vie na biso oza présent na biso elongo. To ekotika si je na biso na poko na lelo maboko na nyonso to ngito ba na kati na page ya coach Fizna Nzambe zala déjà présent au planifié qui déjà tout o ekobima na kati na monoko na ngana zala ka instrument pamba ekita na mitema na bandeko esala misala na yango esunga bisika ba passe ezali epesa lobiko na ba o bazana bokono bisika séparation engaki koma kende na koreni à travers maloboko ba monoko na nga bato ebele Nzambe esunga bango to telemeli nyonso ya monguna satana na kati na page ya coach Fizna monguna zana sikate ba radar na ba communication sans fil et ça détruit na combo na le Dieu tout puissant en comble page nanga bomo nanga ndako nanga bana nanga ba projet à vie nanga pe na ba abonné nanga ba téléspectateurs pense à travers le monde entier o ya tomber na ba vidéo ya coach Fizna que l'internet nous souvient de nous tous na combo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire, merci ma grande famille kaka ndenge to ba kana page na biso avant tout totia ka na première position et sa présence est là et l'on a barkage naï moi na mboka ka ndenge to lobaka. Il y a toujours à boire et à manger. Na kati ya page ya coach Fizna ya kolia na ya komela ezanga kate esenga kaka yo ya kana précision nyonso ke na ke ko visiter le page ya mwana mboka na kombo ya coach Fizna alors awizala ka vila ka ndenge na lobaka bisika ya kovanda ezanga kate luka esika na yo vanda yo prêter kanga mato soit concentré yo kani na ngina loba et tango okobima awa kende ko mettre en pratique et ko sunga pe ko bakisa impulsion na vie na yo mwana mboka au sommet azako sunga azako batela bandeko na eba o bazako linga ko se conduire na bere à travers un plus o ngana ko bakisa na vie na yo na likabo kitoko nzamba tie na kati na ngana partager na bandeko na kabola yango à travers le monde entier. Papa maman soyez les bienvenus na kati ya page ya coach Fizna et abonnez-vous massivement na kati ya page ya mwana mboka et n'oublions pas aussi d'activer cloche à notification à chaque abonnement on doit s'abonner à s'abonner. Activez toujours cloche à notification pour prochaines vidéos ou émissions. Vous allez déjà avertir que mwana mboka auti kotika eloko ya malamu eza kosunga o eza kobakisa ba MPC na ba vie na biso. En tout cas papa maman simba bokebi pesa kanga matoi toza kosolola lo sujet moko ya basi sujet moko o ezo sala mawa lobby na kati na page na ngai ya TikTok nazalaki na live vers 1h na salaki live vraiment naza mutu na sala ka ba live te mais esenga ki na sujet wana na sala go live pona kosenga SOS ya kosunga mwana mboka ya komona wapi lelo biso être humain toza sur na motema kolingana te bongo ndenge nini toza ko baby sa vie na biso pe ba venir pe futur na biso ba boti o pe baza ko pesa bana na bango ba accès kene ko bala mibali ya boye bande ko prêter kanga matoi boyoka nini o mwana mboka amemeli bino na tongo na lelo pona ko ya ko partager na bino pona ko sunga bande ko mususu o balinga ki ba se conduire na berère à travers basi ya mwana nanga o ndeko nanga ya mwasi pende ko na yo mutoko landa ngai parce que aza mwana mboka ete ya biso elongola ba misuso déjà ba ngaki batia déjà makolo na nzela bazonga na nzela ya normal parce que ebele toza na kati ne perdement ozo eba nini to koki kosala parce que alors lelo toza ko décortiquer parce que wana lelo to yeba nini oyo eleki na kati na bomo ya ndeko na biso mwana nanga ya mwasi oyo aza précisément na kati na province ya Sud Kivu na mboka na biso Uvira. En tout cas eza pasipe mawa coach Fizna eko solo na ba abonné na ye bandeko na ngai ba téléspectateurs à travers le monde entier eza pasi ya komona lelo être humain to lingani susudi
mwana nanga oyo lelo na yeko tika sujet na yepe après na kobakisa implice na ba vie ya bato oyo nyoso bakotomé na ba vidéo nanga pona kotalisa ke bande ko passe bo makamutu te okoki ko kende ko bonza lelo vie na yo quelque part te ko kufa o sacrifier ame na yo pour lelo bongisa famille na yo ya komona lelo mwana nanga oyo a se conduisa ki vie na ye na kati na erreur lelo aza ko regretter na âge ya mukeke ya 25 ans bande ko eza pasi pe mawa toyo kalisolo oyo eza pasi pe ekosunga bandeko mususu oyo pe makoleza ki déjà na nzela na kati na berere oyo bazonga na bomoto parce que na mona kango eza lokola envoûtement c'est pas normal histoire oyo esali pasi pe etémoin pe mwa nungu na mitema bandeko mususu oyo toza ko sengela ndeko na biso SOS aluka retour ya kozonga epai ya mboka ya baboti bae mwana na ngai azwami précisément na mboka Uvira na Nord Kivu précisément na mboka Uvira mwana na ngai mwasi abala aza moto ya wapi mwana na ngai oyo aza moto ya Dungu boyo kaka oyo balobaka na mboka na biso ya province ya Otuwele na Bazuwele ye aza moto ya Otuwele mwana na ngai aza moto ya Otuwele précisément na mboka Dungu. Alors mwana nanga ayaki kotombe amoureuse na ndeko mobali aza papa na ye kutu papa na biso asalaka na Monisco ayaki kolinga ndeko na biso oyo nga na bengi mwana nanga parce que aza mwana epa nanga penza l'âge de 25 ans aza nano parce que na âge o tata wana zwaki elle avait que 17 ans c'est une mineure papa wana azwaki pona nini passe ezaki na libota mwana nanga wana akufela moboti akufela mama atikaka na papa na bandeko na ye via pasi selo ye moko ndango yaki kotika histoire eza na kati na page nanga ya TikTok alobi tozalaki toza na pauvreté okaka ya pauvre bandeko eza pasi pe mawa pauvreté wapi eza kotinda bato kokende koteka ame na po yo ndo bongisa famille na o po toza ko se conduisa kana berere mwana nanga na kotambula kaka neti biso basi tolekalekaka akendeki kotombe na maboko ya tata oyo aza moto ya Monisco atambusaka motuka ya Monisco aza moto atravaka na kati na Monisco aza agent ya kati ya Monisco alors bayaki kokutana na ndenge kaka feeling tolobaka eleki papa wana asepelaki na mwana na ngai alobi naza na besoin na mwana baboti na yo et mwana conduisaki ye epa ya baboti na ye malgré que maman a sous na bomo ite que son âme repose en paix papa azana na bomo ipe na bandeko na ye ya basi mais bazana vie ya pauvre makasi alors ya lobi po na ye mama na mona ki lokola aza Moïse ya vie nanga aye kolongola biso na kati na misère akosunga papa na ngai akosunga libota nanga poto longwa na kati na pasi oyo papa wana abimisaki nyonso o esengaki mais alakaki mwana na ngai ke ndenge na kutu na vie ya pauvreté je te promets kokende na ngai na yo na ko changer histoire ya vie na yo bokolongwa na kati na pauvreté oyo pe moboti amonaki ke mwana azwi mutu bino moka boyebi ba côté wana eza reculer ya komona neti ba côté ba buta ba isiro ba dingila ba côté wana na ndenge ya ko critiquer te ozwa mobali oyo azana kati na Monisco eza neti chance ya vie oyo tomber na kati na bomo ina yo alors papa wana yaki kozwa mwana na ngai oya mwasi lelo aza na mboka Uvira amemie na kati na province ya Sud Kivu na Uvira bakomaka kuna te bavandi au moment où papa yaki kobala mwana wana au moment où bakutanaki la fille elle avait que 17 ans azalaki na mineur bandeko mais vie a pasi et poussaki mwana na ngai ya kokende komitika na maboko ya tatana aujourd'hui ma fille elle a 2 enfants. L'aîné, Yamona Nayazana 8 ans, Yami Balé Azana 6 ans, et le monsieur en personne, il a 55 ans aujourd'hui, et ma fille là, elle a 25 ans. Alors, papa wana ayaki komebaye na kati na mboka Uvira, baza na kati na moma oyo baza na mboka Uvira, na mwana na ngaya mwasi. Et bandeko, qu'est-ce qui s'est passé na kati na Uvira? Tango akomaki na mwana na ngai abandi zemi, mais papa akoisaki mitindu. Papa zalaki boyebi kaka ba gens oyo ba travailler na Monisco, bazalaka place mon côté. Akoki lolo ko installer au moins sina ye awa, mais bazotindaka tindaka par-ci par-là de gauche et droite. Ta mususu aki moi 3 mois, mais ya luki base place à s'installer na famille na ye, place atika ki mwana na nga na Uvira. Mais abanai ko kende pe ba côté mususu baza ko tinda ye, selon ndenge musala et ngaki mwana nanga ayaki kobota mwana ya liboso aboti pe mwana ya mibale mobali avant akoma na ina na Uvira
dès le premier départ à ebisaki ndenge na bali yo na pesi condition moko okozalaka na camarade nalingi komona ona camarade nalingi komona o solola na ni mwana mwasi te ni mwana mobali te bande komona kaka ke maele ya bomwana amona ki déjà ke papa na si akometaki evi ke na kolongola bino na kati na misère oyo na moment wana nyoso mobala lobaki azalaki na ekaka d'accord pe oui ya kondima bomwana eza pasi alors papa wana azwaki mwana na ngai amemaki na kati na mboka Uvira oyo baza kovanda lelo na kati na Uvira bisika lelo ba problème oyo ekomeli bande ko simba boke besanga matoi kaka yoka histoire oyo eza pasi pema ya komona pauvreté wapi eza komema bato na kati na kufa okokende lelo ko sacrifier amena yo bato oyo ke ko bonza nzoto na opona bango batikali baza ko vivre yo okei kibo mwana bandeko ememaka pe biso moko na bozoba lelo oyo maele ya bomoto zongi ya komi grande fille mais a se retrouver na bana mibale aye ko comprendre que oyo ya salaki a se conduisaki na erreur eza déjà trop tard pour naye mais elikaka na nzambe trop tard penza te akoloba ke vina ye suki nzambe azali tina ndenge nzambe ye kotia ye na nzela nanga tokutana naye lelo oyo histoire ne epanza na monde entier bato ya mitema malamu oyo bakotutisama parce que toza na kati na SOS ya koluka kokangisela ye bozumuke azonga na kati na mboka dungu eza pasi pema toyoka histoire oyo bandeko mobali apesaki ba condition tango installer na kati na mboka Uvira bavandi wana aboti bana nyonso mobali akomi kokende ba gauche droite mwana na ye boso ya kokokisa 8 ans oya mibale aza na 6 ans na minute oyo aza na bana mibale mobali alingaka te asola na bato mobali oyo nyonso akobetaki pendant 8 ans ya mariage bavandi na ye mobali atikala ko réaliser le côté mobali apesaki le côté asunga kape baboti na ye kuna na mboka te papa na ndenge atikala kina bandeko ne malgré maman akufa mwana siko akomi kozana bakipabilité pendant 8 ans on avandi na ye menga na zanga ka kolia te argent de poche mobali apesaka ete est-ce que okanisaki baboti alobaka eloko te akoluka benga kuna baboti papa aza kolela papa komi na équation papa zolinga akufa kutu bozwi ezate mwana nanga moni bandeko oyo nga penga boko na se suicider parce que soki lelo nakotaki libala oyo ezalaki nde po na sunga lelo famille nanga alors mobali yango na bote bana mibale eloko moko te aza kosalela nga na vie akosa na engai parce que na moment nazalaki mwana muke eloko moko te bandeko eza pasi pe ma na minute papa na ye azana na état moko critique ya critique yepe kuna bisika aza bandeko eza kaka pasi alobi ko arriver moment moko batindi mobali na émission de service quelque part akei na bamboko eza pembeni ya Uvira mobali akei pendant 8 mois kokende pendant 8 mois alors mobali atinda kaka mbongo bafuta ndaku na ya kolia ya ye c'est tout alors azan eloko akosala te pe en plus mobali azwa déjà téléphone ya mwasi oyo atikela ye eza connecté na ye partout là où akozala conversation nyonso ya mwasi ye aza au courant na yango. Alors c'est qu'il n'y a pas entré, il n'y a pas sorti, il n'y a rien, la fille elle est là comme elle est dans une prison, bien surveillée, n'a pas paparazzi. Paparazzi ça y est moko parce que a connecté téléphone na ye, na moi si d'ici quand toi poser la conversation nini, il y a ça déjà au courant ya nyonso. Bande ko mwana nanga moboti na ye na minute papa pasi makasi eloko ezate vie sous ce comme sous pasi kuna makasi. Alors mwana nanga lobi jour mususu abima, atikika bana na kati ya ndako, ye abimi akomaki na besprit akomi boma ena na bana après aye ko se calmer moi muke jour moko tellement ki ba problème eleke na mutu ba ye ko signaler ye ya ko yebisa eke mobali kuna bisika kene mission de service ezalaki ya 3 mois mobali abeti 8 mois akoma na mwasi ya mibale agent sécurité pe moko mususu na kati na Monisco kaka bakoma ko bima na ye ya mwasi. Alors la fille aye ko mona habité papa oyo na écart ya âge na tozana ngo 30 ans écart ya âge bande ko eza pasi pe mawa a manipuler nga na âge ya mineur ya 17 ans ya kokosa nga ke akoya na nga awa après avoir komemanga koto oyo abali ngai akobongisa famille na biso po amona ki eta ya famille na nga ndenge toza ba pauvre alors ya lukai kaka a se servir na ngai po lelo na koma mama ya bana boye asundolanga atikanga amaltraiter nga tango suna na kufa na mboko na zana mutute. Alors na koya koyoka nouvelle na mobile akomi na mwasi mususu mission en service akendaki ezalaki ya 3 mois ekomi 8 mois. Alors mobile abenga kaka boza bien ndako se futami biloko akolia moke alobi mama okotika la tana sans fanté. C'est que eza juste oya kalikilaka ata difa akotinde de la famille na ngana na ngote na obandela pipi na osukela wapi nyonso ngana kosolola ya za au courant.
bande ko nangai mwana nanga lobi jo mususu ayeko bima abeta tour na kati ya lac Tanganyika alobi pembeni ya mai wana ya bafandaka bazomela banini yepa sobaki mwasi kratiki bana tellement ki makambo elekaki na mutu akomi pembeni ya mai mutema moko komo ebisa esprit moko komo ebisa kota na mai akomo pusana na kati ya mai akomo kende na bouteille ya sucre na maboko esprit moko komo ebisa miboma na yo akomi ko kende pe asala yango alobi mama na komaki déjà na suka po espoir eza isusu na bina tika na ngabana ngana kufa parce que papa na nga kuna eta na eza critique na so yeba te na kosunga lelo nga soki na kota ki na ndaku na ye ezalaki nde po alongola famille na nga na kati na misère bande ko boza koyoka ebele baza ko se conduire pe na erreur oyo mwana na nga lelo ekomelie vraiment message oyo mateya oyo ekota na ba cerveau ya bato oyo bakanisaka ke passe ya libota na yo yondo ko silisa yango. Tu peux pas aller vendre ton âme pour que l'obi famille na soit bonheur. À moins que yomo kolingo se sacrifier, oteka ame na ona diable pour libota no etika na richesse. Mais eza grosse erreur baza ko commettre. Toyoka histoire andiko. Akombi ko kota na kati ya mai me yaza ko yebate, mai mitu za ko couler mais aza ko avancer. Mbala moko ndeko mobali moko aye mbango akangi akoti na mai akangi. Il se dit non, mais ozomo na tozo kende kuna na kati ya mai na profondeur alobite nazo koti na abi non. Oh, eza laki bima en plus il peut là c'est comme ça na ba problème non le laté ezaka ba vague ya laki ndezo betanga na misu ya moma ya misu ezo bima lobi non c'est comme ça na ba problème mutu normal à quoi avancer boité ndenge oza ko avancer kota na kati ya laki boy abimisi wana ayeko koma na ye mupandi ndeko mbali akome ko yebisa c'est comme si oza na ba problème moko sérieux. Qu'est-ce qui se passe ndé ya yebisa problème ezata lobi ndeko mbali insiste ki makasi na promettre au président na zio kwa petite sœur nangai parce que na mono na musika façon za ko avancer mutu za ko lobate et surtout moko esenga na na sauver amenaro lobelanga. Qu'est-ce qui se passe ndé abandisco ko yebisa de combat est-ce que o ko promettre nga ke ona ko yebisa o ko garder nga lobi si je te prends comme ma petite sœur ndé abandi ko expliquer nga ndenge na saboye na uta na mboka dungu et pas na biso eza na côté ya bazuele na ya libala mobali nanga asala kana monisco na ya libala koto na sata na mutute abandisco ko rencontrer ndeko mobali histoire na ndenge aza ko souffrir mobali aza wana oh ndenge kaka bona kata lupango ata soka pesi mutu bonjour soki mobali aye ko yeba ki apesa ki mutu bonjour ko beta c'est que ya zana instrument ko beta instrument ya ko beta mobali a beta kana ye kaka ye bandeko eza pasipe mawa alobi a expliquer ndeko wana ebisa lobi ovanda kapi ebisi ndeko wana na bina vanda ka place teme na mwasi ya mutu abi non na eta oza na okende kwa compagnon ti liboso apporta ndaku okota na ndaku pona za na assurance ke okomi a bonne santé pa na alobi babima na ndeko mbali basa accompagner akoma atika eti liboso apporta ndaku ne ndeko mbali alobi si c'est possible ko pesa nga numéro de téléphone na yo lobi na kobenga opona yeba état de santé na yo ndenge lo lamuki yo na bana aibisi ndeko mobala lobi est-ce que au promettre là que numéro na ngai oyo oko garder yango oko pesa mutu mususu te lobi oui na ko garder yango mais wana mwana na nga bandeko s'il vous plaît nazo ngama mukesima ye azalaki nano ayebi na muteke mobali déjà a manipula téléphone na ye bomaye le kaka ya bomwana ayebi ka mobali azui téléphone ba pesa téléphone tiens téléphone yango. Or mobali ayebi ne informatique ya sasa makambu tout nyonso koleka wana ye aza okura na yango bandeko eza pasi pe mawa ndeko mwasi azo numéro na ye na ba pasi wana apesi ndeko mobali numéro wana. Alors le lendemain ndeko mobali abengi pona kotuna ndenge nini alamuki na bana ya ebisi ça va par la grâce de Dieu. Et voilà bavandi elekisi après soki 3 semaines mobali aikoya depuis akena mission de service ezalaki ya 3 mois ya aikoya après 8 mois 3 semaines après koluka ko sala suicide na ide mobali aiko bimela tango mobali aiko bimela mobali azu téléphone na ye parce que ya ayebi ko manipuler téléphone ya mwasi na ye bien ayebi déjà coup de fil moko ekotaki na téléphone ya mwasi na ye azu téléphone ya mwasi na ye abandi ko tuna ye oyo azanani ya ayebi sa lobi non. Au moment où on a qui se suicidé, parce que la fille, elle est très ouverte, bandeko. Aza très ouverte, peu honnête. Parce qu'elle a mon amoké. C'est pas comme des jeunes filles, baza éveillé ma casse, non. Bon, mon akara qui aza bateau, baza koto, eza reculé ma casse. Au moins, pesa moutou makamo, pesa poisa, anango éveillé ma casse, exacté. Alors, le messie, il avait tout ce temps à manipuler à mes mois. Alors, la fille, elle était très ouverte envers son mari.
Et à quoi que j'avais croisé un monsieur au moment où je voulais me suicider parce que j'étais fatiguée. Natika ki bana na ngaki na tikelo bana na kenami bomananga na kati ya lac Tanganyika na lembi parce que tout ce que tu m'avais promis au réalisé à mon avis na ngate. Au moment où je te parle, tu sais bien que mon père, il est en train de mourir. Et loko ezate ozosa na famille nanga. Olaka kinga oko rendre nga heureuse pe famille nanga okolongola mango na misère pe pauvreté. Jusqu'à présent 8 ans lelo nazana mwana ya 8 ans, nazana mwana ya 6 ans, ti lelo ozosa lelo ko na vie nanga. Alors j'en ai marre de ça. Likolo nango ningi na suana mutu te. Soki na pesi mutu mbote oye obandi ko betanga. Alors na lembi na ngaki na biboma. Alors ndeko mobalo moni abengi nga yende abimisa kinga na mai. Aya abimisa kyo na mai abeti mwasi na miso ya bato. Beta mwasi kata ye bilamba tike mutakala na miso ya bato. Alors bato bayaki ko séparer bandeko o boyo kaka ko beta o nga na moni ba image eza na kati ya telefone nanga awa. Lobi bato balanda kinga na TikTok bayoka ki ba voice bato tamuso baka jane étiqueté to lukaka ba buzz soko koti na monde des réseaux sociaux tamuso lukaka ba buzz mais les gens ils ont entendu la voix de la dame de la fille ça fait très mal ko beto abandaki ko beta e bandeko ezalaki na butu au moment où bato bazate ye kana bana abeti atiki ni abeti na miso bana na ni konyata na chaussure na libumu na elongi bande ko tala elongi te ba photo na zana ngwa mwana okapeza mwana muto comme kwa nyama. Alors le dimanche la fille quand elle m'a envoyé le message na moni dimanche nga na traiter ka ba message ya batute na TikTok mingi na sala la consultation na kati ya WhatsApp. Alors j'ai vu message c'est déchaîné puis na ma photo. Et mon esprit m'a dit traiter dans le dossier. Dans le dossier Nathalie, mais non, tu ne peux pas regarder. Ça fait même peur. Il y a moi dans le mobile temps moni elongi ya mutu. Mi sozo mona na te aza moi si a pembe fi kitoko mais elongi nyoso comme quoi makila e kangani. Et du coup na moni ba message eza ebele tellement que nga na za na problème ya misu nazo koka otanga peza bien te na répondre que envoie-moi les voice na tinde les voices. J'espère ayoka ki message wana directement na aye na WhatsApp nanga et c'est là où elle s'est déchaînée na maloba bande ko ça passe pe mawa et ça lui passe pe mawa et ça lui passe pe mawa ya ko beta mwana batu bongo alobi na butu wana bana babimi babeleli batu bana babeleli ba voisin de baye mutakala ne bake otika ye pa chef du quartier ba calmer mobali le lendemain nango ya dimanche mobile aye ko sala jet d'attrape ezalaka kwa betaka le kwa samedi aye ko sala jet d'attrape ya ko koma na téléphone ya mwasi alandeli siko garçon wana apesi mbote alobi na besoin to kuta no place terre après ça va ko beta amemi isusu na kati ya voiture croyons que ba bimi soki ba kena na hôpital amemi so pas garçon wana yenda za ko manipuler téléphone ya mwana na ngao ya mwasi. Aïe, garçon qui bonjour. Et ça, par exemple, Paola, n'a besoin de coups dans nos places telles, n'a tout le monde. Ah, garçon peut lobby. Ok, d'accord. Parce que garçon, il avait tellement d'équipabilité pour la fille. En état où il y a mon qui est déjà, qui est déjà, il a suicidé dans le quartier Maï. Alors, ok, d'accord, j'arrive, donne-moi telle minute, il a ça au coma. Or, déjà, mon bar, il y a ça qui déjà planifié, ma cambonaïne, son abattu à sécurité, bah, quand le garçon a bête à eba bomaï. Alors, en arrivant, na kati ya place à tiki fille na kati ya voiture, garçon a commis na place wana déjà, a kota ki na place ya ngo. Bala moko ye papa a koti na ba Jean o ya signalaki. Bande konanga makambo eleki na kati na Uvira. Mwana mobali na makasi ya mobali nde a échappé bato wana nyoso ya kokima, akima ki pas sauver pona ye. Mobile a sous moi, c'est qui na voiture, na moi makasi ko beta na miso abatu. Alobi même il y a les gens ils ont filmé les images encore ni ko beta c'est que nous autres mobimba ici. Nde ayaki sikoyo ko contacter nga alobi mama na kokufa mama sauver nga na yoki déjà message na yo mama sauver ngai na zonga ta na mboka na biso parce que na lingi su libala ote na koya kokufa mama po oyo na so monesa isusu yango te quelle humiliation na yebi na nga tonto wana te tonto wana nde a sauver amena nga seke ye po na ye amona kike ayaki na nga ka po na utiliser nga lobi na ngai na kende na nga kaka perte boye atikala na bana bande ko yaki ko sala pasi ayebi singa lobi mama
bolukila ngai quelque chose ya tiki na zonga azoyeba pete nzela nini akozongela mais il fait to se renseigner balobi akozonga na banzela ya bisi pe eza banzela ya risque parce que aza moto ya otu ele na côté ya RCA j'espère baboa baza awa bayebi ba makambo wana ebele ya koleka kolongola kuna na site Kivu ti okoma na côté ya RCA na Dungu tozoyeba te soki akoleka ndenge nini ezosenga kaka nzela ya bisi nzela yango ya bisi pe na ba risque ya banzela ya koboma bato na banzela nzambe kaka asala nde sujet oyo bandeko na lingi na décortiquer yango sikoyo pona kolakisa mokili. La pauvreté eza libandité kanga na vie ya mutu libandi lelo bato bakoma komate la vie oki na Turquie batie suki bote bimi bandeko likambo yango nini lelo baboti ebele bokoma koteka bana na bino kopesa mutu na tata mobimbo baza ne kara 30 ans un enfant mineur azana na bolenge nyoso fresh papa wana ya mukolo eko mema ye na ekara 30 ans lelo papa naza na 55 ans en regardant même les photos c'est un vieux na mwana bato ya mokie oyo akoki ata ko se défendre te na makasi ya tata wana nyonso wana nini alukaki a sauver pauvreté ya famille na ye lelo oyo papa oyo azalaki nde kanala koya ko détruire ye croyons que bonheur ekoya or malheur pe douleur na tristesse eza korenge na vie ya mwana oyo ya mboka musika papa te ndeko te ba oyo lingaki lelo sauver bango lelo oyo tamuso ko kufa otiki bango lobi na 22h abenginga mama na utaki hôpital na sali hémorragie ndenge na yebisaki na bandaki oka douleur parce que moi je savais tant mabisenga maman j'arrive même pas à parler ni kokosola na oka na sali bumwesa apasi na yebisaki mwana nanga osali hémorragie. Imaginez-vous un costaud monsieur na mwana ya 25 ans ko beta ye ko nyata ye ko bandeko elongeza ko ba monika tango ba beta ka bakanza nde ba betelinga mwana nanga ya mwasi wana ça fait très mal yango lelo bandeko eza pasi naza kosala SOS papa maman ndeko mwasi téléspectateur oyo lingio sauver ame ndeko oyo pe ba oyo boyebi nzela ya kolonga na site Kivu na mboka Uvira ti azonga na bazu ele po alobi akoleka 3 provinces pour akoma destination ya mboka eza pasi bandeko ça va le coûter après dans les $500 na nzela ba bisi pour akoma na destination. SOS est touché mitema mutu nyonso oya kozala na besoin ya mama Naomi et coach face da numéro nanga eza na kati ya page nanga awa bande ko tosunga mwana mboka zande ko na biso l'erreur est humaine yango nga na ekote ya baboti na ekote ya bana nanga ba jeune fille bande ko ava ya kobala totunaka volonté ya Nzambe. La pauvreté na vie ya mutu eza éternellement te. Chaque chose a son temps. Chaque chose a son temps na vie bandeko. En voyant aujourd'hui moi na ndeko na biso akende ki kokuta na elima ya tata oyo tata wana kutu moninga nde ya tata na ye tata akoza ata papa leki na ye croyons que akobongisela ye vie alongola bango na kati na misère comme si konde pa na ye cauchemar parce que otobenga ngo cauchemar parce que mwana naza ko galérer na mboka Uvira na minute nani akozongisa ye na otuele mobala lobi akopesa ye lokote a se débrouiller moko téléphone eza manipulé lobi ayebisa kinga lobi maman tout ce que je parle avec toi aza au courant na yango na sina ayebisa ki na signer liwa yo lobi ko futela ngate ngana kena lukasiko mokili ba sauvenga nde yango toza ko solola na ye tout ce que je parle avec la fille le monsieur il est au courant ayebi yango mais lobi azonga mais ya kopesa ta différente bande ko eza pasi pe mawa ba boti na ngai ba papa na nga ba mama na nga ko kanisa te ke misère oza nango lelo eza éternellement na vie na bino ko lukato bonza mwana na ona démon moko boye po bomoni aza na mbongo tango balobaka l'homme quittera son père et il s'attachera à sa femme tala amenini oyo mwana na oza kolinga ko s'attacher na yango parce que ko s'attacher eza te ko pesa mbote ko s'attacher eza physiquement et spirituellement akotisi makolo wapi bisika nini mwana kei lelo oyo mwana nanga croyons que ezalaki nde bonheur lelo comme des cauchemars en vie ya kobeta yo ozanga ata muto ko ya kopekisa parce que bato ya zinga ba yebi ke fi apesa ka bato mbote te bato mususu ba komona ki azala ka lolendo or ba pesa ye déjà loi moko boye tu peux pas même dire bonjour aux gens oso comprendre parce que congolais ka ko comprendre mutu na retard basi ba bomi mutu alobi mama na vanda na bisika na pesa ka mutu ni mbote soko pesi mutu mbote komona ka zongi bomba moko gifle.
Parce que tout ce que ça se passe sur le téléphone, dans ma boîte, tout ça ouvert, ayo kakaye baka tout. Bande ko bon un tel niveau de manipulation, être humain comme qu'on manipule de konaye. Yango na ekote ya lelo baboti pe bana na biso ya basi boza la presser na vite mama lelo mwana nanga lobaki mama kende na message pe na page na yo te ya bande kunanga ya basi o bakanisa ki bo bazana makanisi lokola nga babanda kolongola yango soki atana tikala kana mboka na biso na sala bilanga lelo peut-être atana koteka ba manyoke pondu na ngaki na zala mie ata mama na biso akufi mais ko croiser papa oyo nga na kanisa kinetike vi na ngai kobonga o kezala kinde cauchemar ya vi na nga na moment wana nazaki na 17 ans na ebaki le côté bande ko en regardant la fille c'est une belle jolie fille une belle fille au kakapenza ke moi si na bisika ya moi si moi no azana na bolengenge so atanga mais aussi au botisi bana mi balé au baby si carrière na ye ozo beta e butu moi bande ko na tali ba photo na kokite o soki to tien internet ba koluka bana ndela tata wana na monisco na bakanga ye na minute yo toza ko sala SOS po azana place ya kokende te azaka kawana na ndako papa wana et bien manipulé bande konanga lobi bande konanga mususu o balanda ki live nanga na kati na page nanga TikTok bayoka ki bavoa na ye oyo na yeki kotiela bino na ndenge aza kosenga alobi tia koma na mboka na bango na dungu na kote ya RCA akoleka soki 3 provinces wana province ya Nord Kivu ya Sud Kivu na kokoma soki wapinde akoma na destination alors mobembo wana na avion ekocoûter cher alors na nzela na bisi ba risque pe eza menzambe akobatela kaka ye nzambe wana lelo asali lelo aya rencontrer ngai na yo attaque bande kone ba famille na ye toko sunga ye na mukio ekomona na pona kolukela ye moye azonga alobi mama na kovanda isusu bisi kote parce que aweza liwa azo sala ngabo parce que nazana mutu te ayebi nazana place à kokende na mutu te ko beta mwana mutu na niveau tina niveau yo aza asali hémorragie ba PCK ba antibiotique est-ce que ba antibiotique ba PC wana eza suffisant pour nae et lo koni ne ko se poser na kati na nzoto nae parce que il écrasé avec les chaussures ba mama nanga ba papa nanga bana nanga ya basi bilenge ba jeune boza ba bonné nanga ba jeune fille ba jeune garçon nazana na ba jeune fille botika ndo ba jeune garçon ne osez pas d'aller se marier maman bana na biso ya lelo bandeko ba boti to la kisa bango nzambe mwana soki ayebi nzela nzambe akozala presser na libala te akoluka aluka nano apusa na pembeni ya baboti kotuna baboti mama libala eza ndenge nini parce que na age na zanango est-ce que naza prête to ya kokende kobala mama moboti akokide mwana na parce que mwana soki aza guidé en esprit na saint esprit na ye mwana kosala ba n'importe quoi te parce que ceux qui vivent des prières za na kati na ndako te mwana kokende gauche droite alors baboti to la kisaba na nzela na nzambe bane benelo baza ko se conduire na erreur bande ko bana na ngai ba jeune fille na ngai libala eza fufu na ponduto meleli yango fantato koka non libala eza eloko moko oyo ekomema vie na o ki okufi baleli okomi bakomo benga o la pauvre okay histoire na aussi si t'as pas la nerf solide na kati na vie ya couple okokokate na moment oyo papa wana yaki ko embrasser mwana wana na vie na ezalaki le meilleur maintenant il est en train de traverser le cauchemar et le pire dans sa vie na mboka pe mupaya ozana mutu te mama te tata te ndeko te pe na balwa na biso ya mboka Kongo bino moko boyebi mwana na akosala face na tata na saka na Monisco jamais à cause ata na salaire ni à $1000 siko yo ko sala salaire o ko sala face na niveau justice na mutu touche ata salaire ni à $1000 yo ko sala ne face yo ko zata na loko te na justice na biso ya Congo eza po bazo ba kundoka mbala moko ti so ki père bi bali muiso ba ko limuisa bande ko to sunga ndeko na biso ya mwasi to tika ete SOS eza po na yo ngai biso baso en tant que congolais to zongisa na RCA pe na ye ko bakisa implice po na bandeko basi ba papa ba mama oyo boza ko kanisa misère na ba vie na bino bana na bino nde ba ko bongisa bino détrompez-vous botika bana batanga ba classe botala kape mibali nini bolingi bo pesa bango chance ya vie na bana na bino c'est pas tout le monde dako bala mwana na yo bino pe bana pareil c'est pas tout le monde qui ko benga ye mobali na yo
vraiment message oyo to partager yango pona ko sauver ame ndeko na biso azwami na mboka Nord Kivu na kati na mboka Uvira oyo molimo neza ko lingana ko kenda ko kufa azana ba douleur azoye batako bandela pa ko sukira wapi espoir na ye atalelika nzambe na biso bandeko na ye oyo ayaki ko pesa nga message oyo pona na partager yango na monde entier bato a mitema malamu na yebi bazanga raté oyo ba ko contacter compte face na to sangisa mike to sunga ndeko na biso azonga na mboka na ye Dungu na kati na province ya Otuele na côté ya RCA akenda mona ta pauvre papa na ye oyo azolinga kata motema amona ta ye croyant que eza pasi bandeko ngana sokoka histoire ote ezo sala nga pasi pema vraiment merci beaucoup muke nazalaki nango yango na partager na bino alors abonnez-vous massivement mwana mboka toujours coach face na bisika na ye apandio kwetu ici c'est chez nous à Ndepa na biso abonnez-vous massivement n'oublions pas aussi d'activer cloche de notification en tout cas merci beaucoup et à la prochaine bye.